Created with free version for non-commercial use. Le Seigneur a dit dans sa parole, je place devant vous deux chemins, la vie et la mort. Mais je vous conseillerais de choisir la vie. C'est pourquoi moi, je choisis la vie. Bien-aimés, je voulais que vous sachiez, c'est Jésus qui est la vie, le chemin et la vérité. C'est pourquoi je vous demande de choisir le Seigneur comme Seigneur et Sauveur. À moi de choisir. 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 Created with free version for non-commercial use. À moi de choisir. Malgré le peine, malgré les soucis, c'est à moi de choisir. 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 Il place devant moi la vie et la mort. J'ai choisi la vie. À moi de choisir. J'ai choisi la vie. Ozali nzela pe bomoi. Yonde yo pesaka bomoi. Laponi yo bomoi ya seko. Laponi yo ya ya. Quel bonheur de t'appartenir, Seigneur. Quel bonheur d'être dans ta maison, mon Dieu. Quel bonheur, Seigneur, à moi de te connaître. Atzabambonge, mi bébé kokikoya. C'est à moi de choisir. Destinée nangai. Yesimba mina maboko nangayo. Oui, Zozo. Problème te, Yaya. Problème te. Te, bakolia mwe kome na ngo bien, na mona likolo pe bakomi Zozo Yalaba de la part de Annie. Ouais, na mona ki yango. Ah. Moi été. Il y a Cyril une fois avec action. Vraiment. Dans mon épée, oh yaé. C'est comme au Kabola qui a un point. Moutou na oh yaé. Pour me telle que la mouningate. Ngamona c'est qui na moni Cyril Mbongo passe de la part de Annie. Zozo Yalaba de la part de Annie Nabi. Oh. Le couple sans faille. Sans blague. Couple à binoté. Oui, que couple no penza yango la kisaba tuke na mokili bolingo ezali au moins bino se bobala na ite. C'est que ton ghetto boy ya bolingo nyonso na mokili. Non, je vous aime beaucoup. Parce que là Cyril na ngambote belé. En tout cas, merci beaucoup hein. Merci Bakoli, comment il dit très très bien. Na kabola binote hein. Te wande na ndim fek na mona. Semble y a eu les cas qui aillé. Te quoi il sait moment te yazara une fois avec action et rayon salo action mi balé. Yo na invité sur colline no kendo luka. Merci beaucoup na lingi bino mingi. Bien de bonnes choses. Yambele langa non ta la kande bloc en était comme ça était quand bien comme ça bon sombe langa lisusu sima. OK. Merci beaucoup madame Bongompasi Zozo Yalaba. Bye bisous. Yani. Premièrement, on a présenté nos excuses. Hein?
Et Problème? Ah oui, problème à ma casse. Moi, na vie, ceux qui m'ont tout, bazo essayer respect. Na retourne, on peut ça tout respecter. Il faut bazo aussi na ligne. Tu peux parler français, tu peux parler anglais, au golo ba espagnol, au golo ba portugais. Ceux qui osent se respecter, moi ba respecter yo exacté. Yani ana ba bilo mususu ton yo olingo sala. Il faut aussi se sentir culpabilisé. Et loko oyo yani pardon please. Qu'est-ce que tu as dans mon gongo? Yani nakitisi. Yani et loko oyo nakitisi yani. Lobasiko. Et loko oyo lingo sala. Il faut tenir compte nango ke et loko nga ani non ça. Et les ebatute batu ba osepela nango toni tozaka na dévoler ya malamu to ya mabe. Bolinga tana za de bonne humeur. Te yani zala pena de bonne humeur. Leki awa batu ne boloba na la teki no mal à l'aise parce que na za de bonne humeur. Ozana ba camarade moko yo na misongisi mutu na yoki batoli na bino. Oyebi ke Yesu so ayeba. To bandio se katep no boni bozongisa nga. Te yani za tout problème na ote. Et selinga ipasi mama moko libanda. Na kati ndaku aope ses pression mususu libanda pe aope ses pression mususu maman o aboti yo te maman moko ka ya quartier na tuni aboti yo te maman botinga te et alors wana kasi on mais tika ya sa vie na ye vie eza bien metala eza ya ye yani oyebi ke lisolo ko salinga motema pasi na linga na partager même na copine nga Karine Manessa ya ba Karine mais na lobi te na solango na yani en tant que yana nga intellectuel yani soki bondumba ngala comment kota la vie ba tumsu na sens ni kayona ina loba soki kibondumba ezokipe sous ponte yani est-ce que yona âge no okozwa mobile na âge ya Roger maman ndenga ouais ah bon yani yoko ki komema mwana no mobile wa muki okomo vivre ne wa nzoto mikie ya pembo okomo vivre ne te ba camarade na yo yani même na bengi camarade na yo une femme sage Esther na so une camarade non maman Jeannette Bossele maman pasteur mo ya malamu moninga na yo obotanga na ekela nanga matisi yango avion tu me mis en Londres mais mais ma kiasi maman ni mimi ouais oyebela maman Jeannette wapi maman Jeannette oyebela maman nga ba contact nanga ba camarade nanga yo comment détruire ba camarade nanga laissez bato ba respectaka ndé mona ba maman Mitine Makenza motema papa di Londonais bon comédien yani respecte-toi sala bondumba na yo awa komema pa batute po bisiko yo memela ki eleze bango c'est comme pas nanga c'est que eleze bango je comprends ouais si tu comprends moi si je comprends Fanny Fakia ya awa Fanny mtaye biso makambo na moi je ne sais pas ça ba bêtise moi oui Esther abenga inga so na za ndaku parce que Babylon moziki c'est si là au moins ni maman à la vie est belle excès kabibi oh bah c'est la deuxième femme n'appelle pas pour nga famille mtaye singati nga famille Esther Esther bon moi bibi bébé na loka na ndenga ki mukolo boye Fanny ça comme na ndaku a confirmé que y a un ndapu. Moi si moi sous azali yako. Esther. Tala, omoninga nazwa Fanny le quoi moi nanga. Mais ce qui est lingi que nazwa le quoi fille moko vulgaire na balabala. Non zoé modèle wana. Onkolo. Ngana lenga kali susute. Na banga kapeli susute. C'est normal, si vous avez une place, vous pouvez pas mwana wana elbi wana na ba niveau biloko ngana tombola pona tombola loko wana écouter ngane mais ve wana ngana nazo promettre yo muni mwano ngaso na tomboli ete lobanga te ve wana ngochanga défi na cheo na défi na biso muni moko alelo nga mwano so na tomboli ete c'est que na bi mamu na osala te et puis so asala ya rare ameki olingo na bando senge chaque jour. Non, comme appelle vraiment bien. On a promettre. Vena, you no koto doute. Maybe que oza domaine now. Libanais. Mon bon attendez. Oui, vous quittez ça là. Tu quittes. Ah, naie. Et bien, on a limité que na rapide petit non.
Tant bato amvia ko na quartier menga na lala no na vanda no na kemba na yo. Mais misu ba monographe. Na linga wa bongo. Na vie mutema tellement suka kina zongi na swana na mki. Nazonga. Ah, kitako. Onkolo. Nga nalengaka lisusu te. Nabangaka mpe lisusu te. Ata bazobundisanga butu moi. Bisika nazali kotambola na moto wa Nzambe. Ata diable azali koluka nga. Akozika. Hallelujah. Mesha. Ya Mesha ke, pongoni langa na ye. Ya Mesha. Ya Mesha, fungula kuta, eda gela lali. Donja. Ah? Ça va. Oye. Oya fambo point. Nazonga na nga kala na lale awa bino boboyo fungule na na kendo zambeli basenga bakatela bakatela. Na 6h boy. Nga na dimia, na ontiko se soulager ti na zongi. Na mona que ate. Daniel, moni tant yo. Daniel on a. Ya no Daniel, moni tant ngo bima boy. Tant na okisko fond la porte ninga na kimi na kanse ki o bi po beta ndinga na kimi boy. Tant na kimi ndi mama na bisinga na vanda ka wana so bo funguli bona ya. Beb na obeto ponani. Na ki oba. Obanga ponani. Webi yo makambo ko mosala. Na kosoto ko ko exagérer. Tu n'exagères, tu n'as rien de cas, n'a pas de vérité, hein. Ça n'est plus qu'à vérité. Moi, les micros, beaucoup de gens trop non bimaté. Dis nous le bien que tu as comme on a. Quand on a comme une boule bêti. Boule tant que bandit na yé. Boule so banda. Yo éviter que boule banda. Na obeta na osa so baje. Ngana osa mwende oncle osola na ngana osa so baje. Bongo no kwa yo ya yo beta. No kwa te yo. Muto bando beta noko no kwa beta to yo beta. Yo otikela ke ba lesale leki na ngobeba. Baby no beto mabe omweka ndo yebu ozonga place uti na ndako okota bobanga suba komba banoko te ponani oncle osola ne lokola oza ko encourager na mabe o asali ko mabe ni na sali soto no telali libanda ozono ko makambo telo me soto telali libanda esa soto na yo amakila na nga azape makila ngane na tikele libele lokola la libanda to kata kyango bien ok kata kyango solala to mama no na libanda mwage mwana mtia obeba oyo mtu obeba kota ngata akota baby tango lala ki bando lala ki na nete Daniel est-ce que soki babengi baby ndumba babengi ye est-ce comme les bébés Daniel baby est-ce que oyebi ke asa sonia famille Daniel yango esa sonia famille o musuna bombi po na peso journal là est-ce pas kamana na mobali lala kana yo baby yo lali oye nango na mtu to lali na to lali no a bimisa na kote mutu eli banda ene loko na mbongo obebisa mwana muke pona na bebisi nga na lali ne kuna to lali na mutu mususu na bebisi na on apprendre vie au moins jour on comprend que po olala na mbetu balongola la chemise olala na cendre nde jour banopesa mwana osko nzela te ata bambula yo beko kopete onkolo nga nalengaka lisusu te nabangaka mpe lisusu te ata bazobundisanga butu moi bisika nazali kotambola na moto wa Nzambe ata diable azali koluka nga akozika. Haleluya. Bitumba molili ngana moni te yawe bitumba bobola ngana moni te yawe bitumba mosala ngana moni te yawe telema na bitumba nanga telema ye
Bonjour maman. Bonjour, oyeka boye to bakondo ko bazali nalima déplacé totoki na mona bilani ya kosko poni kozala mitema mabe koyo poni mopenza ata babi problème na sana ata babi yo oza fille elamba mokuse oyo eza kutu elamba te oyo mpe moto akokotya otelema nano oyo moto akotya mpe na kati ya liputa te tefa naoyokela soni naoyokela vraimen soni ndenge nakopesa no elbi conseil elbi ezokoma te mama leki mombala nakomona eza aza présentable aza bi alingi elbi mais elbi ozosala esepelisa bato te eza nini yango oyo ezolanda ana ana moko te opesa nini otano mwa mobali oyo nango elbi azolanda estce bakokani mwana eza responsable na ndako na mbongo na makambo nini nyonso alobaka amwasi mais elbi alingi ye te ye na sens malembe zela tano mwa mobali amabi ombala elbi esanga pasi ntina omwe makambo elbi osala esanga pasi nokoka te mwana oza milimo mabe alinga ya nanga te c'est la seule à comprendre bien c'est que nde botambola na boye opesa na conseil te mali topesa na conseil te ndenge opesa na conseil te poso bopesa na conseil elbi nditi mo mongolo ko moneka boye ade fonda soit bien so topesa na conseil te na kwa kozoma kona te na ya anando ibiso makambo oseka esanga pasi na kozi elbi na bafaso tout awa comprendre te yo na ye na expliquer na yo tam sotan yo ovandisa ye emsoso ozonga moto beti elbi tu ando ya ando lingoti nando koqualifie na bafaso mo boye ke yo moto otinda elbi alinga soi-disant eloko wana yaka mais onalobi vérité nga azaka polele adaye na lobi debimi moi ezongiza te mais je vis compris que omwa malamu omoto alakisinga boye wana nimero nanga whatsapp il faut tindela ngango siko mpona lakisa yaya clairement ke etala nde eza boye elbiamwa mabe mamali yokosena teke emana kosena oyeye moko nano so moto ayoki te nde olakisi mama ya nanga azaka boye te atanga nde naza nanga boye naozaka nde nasa boye nayebiki lobi esimba nga na moto makambo ocomprendre nando olingo te kotala kwa bona nomona mwa mabe makasi omomaki na respect nayebi ka mwa malamu parce que ndo olakisinga mwa mobali o amwa malamu me nayebi ke olinga ete amobali elbi po ye moko alinga elbi bongo te siko yo so olingi ye mabe tika kaka mpona elbi ngandi naza nakobebisela elbi dossier mobena so mpe nakoteka wana armona obimisa obena libanda yango sike naza na aoyeba makambo o nyonso onkolo nga nalengaka lisusu te nabangaka mpe lisusu te ata bazobundisanga butu moi bisika nazali kotambola na moto ya nzambe ata diable azali koluka nga akozika haleluya te mama azela mama tolobeli nano ngaso nazalaki yo baby me nazoloba te naoyoka kaka mpo na ratride atolia baparent na nga vomi na kopia te batolia baparent mosusu nanu mponi oyoka te nanu na brutaliso te me lelo oregrete te fo telema awa boye vraiment papa ji pardon kota na yo okende olata oyokende olata outi kosukola nayebi mpasi na papa laka na yo kaka ngai moko bokende te ke na ya sa pusi mpe bopesi liputa boke soli eza nango kutu ndenge na yo eloko epesanga somo etata wanga mwana nde awabela ala suki amana suki oyebi motema pasi oyebi esanga bien kondi na minute elolata bilamba na nga
na comprendre que Elbi ake zandu ou ba ki papa mama tiriki wana sombe lamba donc ndo zawana roba lulati oyo izengai nala mukana ngona tongo siko brolinda zana a mobali utali pena mobali ko okumisi nzambe na mibali desinga na ba parcours na monga parcours na vie na kutaka mbala bongo te sono lo lutalanga yaya mona maman na ngai Elbimbu na linga ko tellement trop même et on go perdre te bita kizengi te ça va ndisinga bando bitela ngali solo ke Elbi ba pese mobali boy broli boy welando ye bater na moni broli boy so la ki ote konenga na mikende mobimba ko sala mambo sala te beti pe la contre na vrai chérie oui déjà c'est dit oui tout monde tout oui mais d'ailleurs Elbi da mi pesa ki mobimba ce que le corps mi pesa te au moment pour na diminuer na okene kitoko na bando botele na robe na olala le temps na longo na soutien na ngai kati pour comprendre que mobali no soit disant owana aza elogote na longo le opérer mobali o linga no mobali mba moi façonner nini yo ana pesa kanayo so tsako na mulangi permettre ngana zo nini libanga te kayo na beto ngo c'est pas ça no bini elbini olobina yo kai ucheyo osomba ke loko ba oh non tindo te pour na poso dans moi ça brûle so lingi pena la tasubi lamba no te na moi 4 robes na wow na camarade no te ce qui écoute luba pour moi mon cœur comprendre que so na ke na beti parcours na moi ni tanti yo kasi ba bala ba konti ba bala ba ndeni oh likolo ba vitesse ka koyeba makambo tera te je vais donc est-ce que o kende likolo yo tikala o rêve bi baninga ba bala ba konzi yo tikala ka o bala mutu apusu mo boya mutu asanga penda bala moi ça brolinda zabu ok bolobi bien zo décision kasi mali c'est moni avandi kimia mona ngazo wati pona ko bambo iloko obamana yakona bolamu na olelo so bebika pasi na biso so bo nangana yo mutabeba ndiza yo na beba te na bonga on a âge non vie oyo sala que ils ont mérité moi te na leki na vitesse ole kinga ka pol po chiko mi pembe c'est ça peut-être un ka le kinga na vie c'est la belle couleur je n'ai jamais envié votre tanti paradis pardon on a dit na respect yebisele ke na loba na yote na loba na tanti paradis parce que ngam na bandeli OK tanti paradis na biboy betia moi kitoko makasi kande beaucoup mais c'est donc Broli aza mieux placé Yolanda Betty ou bien à cause parce que yo lulaki il te va mais pas moi onkolo ngana lengaka lisusu te nabangaka mpe lisusu te ata bazobundisanga butu moi bisika nazali kotambola na moto ya nzambe ata diable azali kolukanga akozika Alléluia. On a quand même organisé. Félicitations. Ouais, mouké, to meka kaka. Petit à petit, to zala quand même moins bien. Et puis tu as du goût. C'est de combien? Comment ni bolingo, il y a un net bavantir. Il y a un peka malem, allez du coup et s'enflammer. On a vraiment la lingi osala vraiment na considération ya bolingo. Ngai ta on a mona ki on anzela na approcher yo ezala ki poto sa ba aventure to na sa soki nini nga vraiment na sepela ki na yo souhait na ngezali tozala to vendre ensemble jusqu'à ce que ndenge to vandela ndenge to continuer bon voilà yango na linga ki omona quand même place na vandaka et puis à la tête que garçon mo boya dirigeant na ebi place à vandaka te et tout yango na baita omona quand même ki koko na na vandaka bon c'est vrai que depuis jour 1 le bail nanga mamba bolingo mais n'habité parce que c'est quand même rare que un jeune garçon a quoi aborder maman il y a âge nanga
de quelque part peut-être que mon akelo mou faiblesse mou boyé non que na koina nga olinga ba jeune garçon ou bien parce que bon ça n'arrive pas na ba kam surtout que ba maman de ba banda ba jeune garçon non eza nango eza bongote moi je dirais bolingo eza na HD moni bolingo eza na HD peu importe moi ça koza mokolo mobali eza na basi musuba zaka mobali aza mokolo na ezaka mabete pourquoi tokoza pe même âge mais tolingani omoni nga pona ngai eza makasi mozo mono te non eza problème te nga pona ngai mikolo peut-être koza pe âge moko nga pona nga nyos tone lobela ngai lote ngai logo lobela ngai zaka bolingo c'est tout oza mokolo na nga nga naza mokolo na yo naza abo nga mambo ne talinga te oza fiancé pour l'instant non pour l'instant non un beau garçon oza ndako naibike oza peut-être qu'oza juste na petite amie omoni peut-être mon côté nga na olobano boy so na lobi na oko naza na mwasi te le msu na kosi yo so na lobi na oke na mwasi le msu pe na kosi yo mais nga na souhaiter ko ndenge to bandovanda na yo ndenge to bandovanda na yo yango wana nde eza ba réponse na yo bon na personne ne omela ko non c'est bon très souvent naza mbali boso ya pa na ngai atelo ko mela ata mai mais la fois passée déjà te wana offrir nga de awa ce que ça pa na nga ça pa na nga faut mela moi quelque chose pour ça nga bien c'est vrai que on a ressentir sikoyo déjà au singa privilège ou bien singa pas na yo mais ce que ton est pas na nga quand même faut mela quelque chose non mais la prochainement onkolo nga nalengaka lisusu te nabangaka mpe lisusu te ata bazobundisanga butu moi bisika nazali kotambola na moto ya nzambe ata diable azali koluka nga akozika halleluya il te mérite olobi deja olulaki soki azalaki yanga te mpo aza mpe aza yanga te mobali bogar il ne va pas il n'est pas de mes goûts il n'est pas de mes goûts atilangelo te le nom de Jésus ovaloki mama ekela mama si je comprends mpe bino nde boza envoûté Vote na bino lycée moseka. Mbute kutu izati. C'était dilema. Yo vona bino ke mam eldon ngosala ngam tema la ngesui. Bana ndako malole ezala mabe. Mama na ebite sotanta lobi mabe ama neso alobi ana ebite. Azeli mobali mo bien ya bogar. Ana mbongo mama na shikona. Abala ebalinga na ta alingi te. Ifika ya bana bien. Yaya, omoni mobali te. Beta pesinga rapport. Na krisi ngolo ngasa so jamais. Atali mobali. Okumisi nzambe. Merci Seigneur. Tanti paradis en fait yo pende nos ana utaka célibataire ti lo na mwana mobali lote. Il te va. Amanke yo motigaki. Kaya ngani ba mona. Endingi na bino. Mama luka délivrance à mwana. Mobali olingi mobali kitoko obaloba pa mobali akokana nyonso na taille na mbongo na kitoko mais alingi ete na ebite mama mwana oza nini ma mosusu ya vie so to comprendre te na victime oyo ezaki ndoki so nde singa nde naza boye ko soka na monika mombala na singa avasisaka tristege amona sisi tem makili yo moski yebisanga mpe nayeba te mso amvuta bana yo soki yo te amvuta bana te mwana nga te yo mpe un jour ozalaka c'est pas mobali no capaz na bien na ndako oyo kibiaka te na mokolo moko te na ye na ndako nakuta yaya ye tala kutu boye yaya eboni oye twa mai kuna koto sokola na milukelaka timi obenga moko ndako mobimba na koma otambola na badiclofenac donc c'est-à-dire banti-inflammatoire na ngai koki na komia na mimeleli na okakimia nakoloba te nde edamaki nga owona mpe ya na problème mobali nini yango atu mobali mosusu
betelanga lisolo na kolia bogari azana mbongo te mama nakutani na beti oya camarade ebi nga na okanisa okende nga so na ndenge ya baaventure otanti nazalaki na posa na soa na yo nga binini o garçon mo boye bonli mobali kitoko boyeboye ye alakisi nga foto na telefone alakisi nga foto na telefone yeye natali mobali nakumisi nzambe ndio moko kenda kokeokeoke imprint rai mobali kitoko na krake na telefone mbuya alingi te libi alingi te alingi na eka wana panda na nokimia yo kolia kitoko azala mbongo wana vitesse g makambo ezali so alingi omondi olobaka te okuti deja nyonso fondema ezali nyonso eza kitoko nazoya na nzela na yoki bana moko bazoyemba mama simba pesa makambo yo yango wana aza na nyonso makambo ezali elibinda olalisa ji masolo na mwana yo onkolo nga nalengaka lisusu te nabangaka mpe lisusu te ata bazobundisanga butu moi bisika nazali kotambola na moto ya nzambe ata diable azali kolukanga akozika halleluya ye médecin alobini alobi rien de grave apesingaka baconseil kana baconsigne non il fallaki mpe aselo système oyoke lokwa mobali no nga namoni eza nango ka avantage baloba mbongo kaka mpo namoni nanga ntina mo achange hôpital te achange mpe médecin te il fallaki ndenge achange médecin bongo oyebisi mpe obi te médecin azalaki ne liboso quand même abanda kopesanga bakisi na nga na ndako ke nayaka chaque jour te tout le temps te oza déjà marié moto bolingo oyo kasi okolingaka oboya nani docteur no banda nobanda bomwanabwakisi yo te fera nani nangu na ngai nga nakamona ndako eza te lokwa na kimibala kala lingaka naloba likambo opona nanu yeleka sikoya na mai nanu problème edede il faut batraite na bokoko mpona ndenge ya minganga na ndenge bolobaka wana amonisaka mobali wana pasi nani mpe kobala avant moto esala eboya na ndenge biso bana expérience omoni nanu azomona na ajera mwa basoke mingi ifali azonga nano na ndako banda bomwana yo banda kolia nini atie etali yo te kosakana nga te oza na bambisi mosusu oya kostresse mwana nga te non sepelano te obala moke nzomona malali oyo soki kolinga kozwa diemi te mpo mosusu pene kominanola be metre 80 na mbete au nom de jésus au nom de jésus mosekana koaccepte te komeka tekoto kuna na tiki polele te koto kopangusa na yo te deja opangusaki songisongi nde ezotungisa yo kopangusa te oza songisongi bonsoir papa boni mobali oyo azomona pasi soki bokena ye nani na moseka bakokosalela biloko apema wana basangisi nyonso mwasi ntango nyonso pema mobali alingaka bali mwasi mpe asepela na ndako na libala o boye eza koka ozotambola na mort ambulant omoni ye papa nga na tie mama na mama c'est bon natoloba na ndenge ke abala abotano mama seka zonga na cuisine zonga na cuisine makambo ya famille nanga intéressé ata na eloko te lokolo bamusa tika telefone wana yo ya yo o tika kende loko benga musala za papa pe mama ninga batu nyonso tu bayaka ndako bayeba koza mwa musala okomona siko place na ndenge zonga na cuisine ko mama moseka mama nalingaka nakabwana no na mabe te mama elokoni ya mabe na lobi olingo stressé mwana na nga na bokilo na nga nosepela na yo te mama yoka te papa dilove nalobi na mama mabe te moseka nanu kobela otomona malali ya boye soki lobi azwi diemi okakobema ngambo soki bokofana ne bovana ne bongo mpo eboyaka diemi mpo mokolo kobota pasi akobota ya malamu esengo tofandi totala yo wanani te bakende na boko oza nani obengi pe te oje pardon naza mpe na mama mosusu na kokosala valizela nano
ngana bimaka tongo nazongaka tard. Ok, yo nom to sali constant que non ça fait au moins 2 jours que maman zozonga te. Aujourd'hui Robenga été, ngam na yebaki na ngelo morote. Je n'en disconviens pas que Obi Marathon ozonga un soir, mais quand même j'étais informé. Depuis que j'étais informé, qu'est-ce que tu as fait au pona mona que yo posa sur maman. Non, yo au sein ni pour conseiller maman zomona te aza wapi. Bo solo na ye ou pas. Je t'ai dit à plusieurs reprises que je l'ai appelé, elle ne prend pas son téléphone. Na banda iko ya ba téléphone mais à mon c'est comme c'est combien embêtement. C'est Kazana est bien. Pour ceux qui Kazaki, sur le Cameroun Bozalaki peut-être Kazana bien maman bimi na ye asali 2 jours libanda azozonga te azobenga bisote azomona te c'est Kazana est bien. Après azomona pas ligne pétain. Ah c'est connecté na été faut bien un appel normal. Yo zo ngobenga en ligne ngobenga na WhatsApp pourquoi? Mais qu'est-ce qui se passe avec maman? Hein? Qu'est-ce qui se passe avec maman? Ou juste maman lingi nini? Attends ma femme d'affaires on va za la boîte ou ya maman comment le cas? Et puis ils avaient le moment Isaki Azaki boité ça changement moi du coup on a changé maman robe. Et puis tantôt même pas ni comment on était à me payer na kuna mambuka fiancé hier on connaît baba yo non to mi côté sinon pas mon bal yo kei na yo maman kuna déserté et yo pe boye so bimini on a kati bo kei donc boutique c'est comme si on a des charges mort boye na simba charge dans sa famille. Il y a mon ami Jonathan Gana Koutaza Nakin, non, j'attends Koutana Jonathan T. Jonathan Nakin. Au moins c'est comme ça comme qui maille, c'est comme ça je éviter tout le monde en a une zone de makambo naza ngo rebati. Maman comment dépasser na cerveau là, c'est comme si maman comment voter. Non, comprends sur maman té. Je comprends de maman té. Et ça va faire tout comme l'homme monsieur. Hein? Oui, non, t'es sûr pas aller. Des jours. Je suis pas un besoin de mais habité. Ça même que signaler besoin non na ke boye na ke au sel bloc hôtel ou soit na kati si braza na ke ko dédouaner biloko. Maman so mona biso ko ba bébé ton ndenge nini. Alors biso ça toujours s'inquiéter na biso non maman ça wapi. Na Brazzaville wana. Numéro na ye et les karaté à celle à WhatsApp. Mais numéro na ye isolé donc azana ina kill. Donc azana ina kill na za kofo quelque part. Biso za biso mal à l'aise mais il place azana à l'aise. Biso toujours s'inquiéter sur maman ça wapi. Ah. Merci papa. Non, ça va pas longuer moussala. Ndai? De quoi t'es final? Yanine. Yanine. VCK. VCK, ce qui est na massa. Oui, maman c'est caté. Oui, maman c'est caté. Oui, maman c'est caté. Non, alors bien écoute l'autre. Maman c'est comme ta beaucoup li ayebi maman c'est très bien. Na soli pena ye pour na médecin au changer wana. Vendredi au décalage. Baba, bon ya wenzi. Non, on a fait ça côté. Fanny, c'est bon, tout ça on te sent là. Soki bolandi mateya na ngai na nzela bokoko bokomona nyonso ekosila. Po mobali ya John Yopama ata kuto amo. Mobali abongaka uti mosala aleki na ndako na ye. Maman c'est kateji, qui ça beaucoup connu maman ozwi. Atolo ba bosembo kisi ya bokoko bazwi adumba dumbi. Oyebi adumba dumbi bobengaka lumba lumba. Mai na ngo na mafuta mbila. Avantale wana ya bopitela minene mbongo ne koya kosila pamote pe na famille. Ni mwasi na yo. Soki esimbi te boke na ba prier. Biloko mosusu koyeba te. Soki na ngina lo babo nga sina koma na nga famille na koma famille na ndako. Mama ta kangeli na yengai. Akobenga. Arrête ça. Ça nga bieti na ajwa nga na bela malade. Net mo komsa kanga mawa. Ake mopanzi. Bengai moto na ndiko pupola mama zala te fanya zala te atako kwa bazolo ba wana. Bengai yoyo moseka bimaka kwa ruse mokolo wana. Olinga ko yoka sango pena ba komi communiqué nécrologique. Nga na binzambe jwa lokumbo. Ozomo. Ngai kako yo moto na sala ka mosala papa Jilove. Mosa minano lia moto azala ka tebe ngai yoyo na tu mosi na badiko diko pupola soki ngai to linga ko ka sango moto papa Jilove. Mama. Moseka. Mama. Moseka. Ongokima. Ongokima. Wani munoko noiza na ndelo te. Yebite ke oyo azabu kilo na nga. Oyebi yango te. Yoyebi te ke oyo aza bokilo na ngai. Nayebi mama. Munoko nezaka na ndelo te pona nini. Ngaso na pekso makamna sana nyepa nao. Patron. Maman, oyebi ya moko bersa maman soki. Mais non. Il faut y battre ça moi musala. Na linga maman c'est ça. Oza nani? Mama.
soki madame na oloba talaka te quand même nelongi ko eloko ni ya mabe nalobi eloko mabe nasumuki obimisa petite sœur nanga lokola mobali oyo azwa mwasi moko nayeba te so aza nani mama nakosi mbongo ekende na hôpital eza mbongo na biso bana me ata yo nano adi epave bopesa epave mama tolobaka vérité mpona nini bino bolinga komasta mamoseka ovanda na ndako na obenga yo vanda mpenza na ndako comme ça omoni loko oza bana banda koyebisa bana na yo eloko oyo lobi oyo bibisi siko moni nyonso tolobaki na ngai nasuka nokala na toli me eloko oyo lobi banana mokoloba na bana na yo bongo donc yo ozoya kosemonke na nga na ndako na nga ozomanke bana na nga moko naza vivante eloko siko ebomiso eza monoko na yo donc kende betango nanu ata un mois na ndako na obenga yo namona mpe eloko malongo osalela ngawa te namonaka eloko malongo osala kende basambelela yo basali na nzambe balobaka basambela mpo na ngesika nakufaka mobali bongo nazalaka te basali na nzambe bakenda banda wana mpe na ndenge mobali anga kufa basokolaka yo te basokolaka ngai te bakolimbisanga mama ezalaka ngai te milimo wana soki etelemi bebe naloba makambo na bato nalingi kokota moko mosusu babetaka nga ndenge nazotsonga boye likambo na mwana bato ngai wana nake kobima lokwa nga pomba esika kobabetenga mama omonaka mokolo yango nayaka te na bima esika mpe ovanda na ndako ngai mama basokolaka ngai te basokola ngai te mama natambolaka nango bisika nyonso yango epesanga bilobaloba kende olobela siko na ndako na yo na bana na yo ezala bien il faut ovanda na ndako te mawa te nga naza paster na yo te nga nazwa yo mpona mosala nazwa yo mpo kota mambu ya famille na ngai te kende koedike monako no epa na bino soki epa na yo soki epa na te ozali osalelanga te okolela o ifolaka nanu ti epa na yo kelelela kuna oui oblesse mwana ngai oyebi mawani abimi nango awa nakoki ata kolaka ye te nde nalakaka ye nga napesa telefone il faut banda oexplike bokilo mais donc tu explikaka ye vanda na emwana nakokoka te mama nakokoka te mama nakokoka te ngai nasapelaka yo basokolaka ye bien lela okuya bomisika yo mosala na ngai te tata mosala na ngai ali mama nakosoka mama basokola ngai te mama basokola ngai te mitosa batosa yo lokola yo ozalaka na kosine te na ndako oyo soki bato baye obandi kocharge na bamiso ya bato bandi koloba ba n'importe quoi et alors nga na koaccepte buzoba te ozopesaka badrame yo oza criminel te prison bino baloba nakotaka makambo na bato be nalobi nayebi moto na makolo te mama natuyebisa bino basokola ngai te onkolo nga nalengaka lisusu te nabangaka mpe lisusu te ata bazobundisanga butu moi bisika nazali kotambola na moto ya nzambe ata diable azali koluka nga akozika haleluya Pourquoi? T'es non t'es climatisé. Il fait tellement chaud. Ah. Je me rends timide. Attends un peu là. Là des sérieux on a. Fais-moi d'abord bisous. Fais-moi d'abord bisous. Il y a brûlé. Non, et ça encore beau. Ganga mobala la taboué, pas trop de jeans. Hein? Pas trop de jeans. Eh non, et ça le beau. Nga mon mukolo non defona lula rayo.
Ah là là. Boye na nzela na moto opesa respect na Je faim. shunga mona za lia na banda na kolia nga après na servir. Na banda nini? Nanga mona. Wamtema bien. Oui, banda na nanga ya après na si sunzala. Ça va toi? Bonsoir. Bonsoir. Tu vas où? La seigneur nous permission Kasanda boma. Wani. Sengi. Permission. Tu as singa bien que ta copine. Mais ne traîne pas avec Coco Tana Ngambouté. Avant oui, moi je suis sûr. Tu es sûr? Je suis sûr avec Cassandra. Trop même. Non? Mimi, soki moi no yo. Ah baby. Baby. Yo nanga tokopo. Au Monique, il faut ça la ma bête pour nga peli balé bébé. Viens d'abord là. Oh, très jolie, viens un peu. Les legs de son yaya. C'est normal. Cassandra, non, et dans la seule photo. En famille, bino mi balé en famille. Ah, c'est bon, Cassandra, c'est bon, on a bon mi paye. Maman, t'as la heure, 15h. Au plus tard, 17h, avant la longue, oui, bien. Oui, on a lobby pour la même mangambouté. Bonne année. Bonne année. Bonne année. Bonne année. Bonne année. Bonne année. Et bon, c'est beaucoup de temps, on s'en est. Mon amour, chaussures. Oh, mon amour. Chombo. Oh, la chérie, na lambi elokoti. Mimi, arrête. Jana fukama. Moi, ça vous mbali. Fasa ya fukama. Mande maman la kiseki. Maman va kufa. Alexandra makamudele. Ok. Eloko ezanga basi ebele na mabala yango. Mais on l'ambite pourquoi? Chou na lambi mais surprise eza mbeto. Hein? Kende na chambre mona maman. Surprise na mbeto. Na mbeto chou. Mais c'est que biloko kolia ngo tena ko na mbeto. Kasi na hivyo ndio c'est kusala makuna mon amour. Na kolia na mbeto. Soko sisolia okoti na douche osukola au sieste moye. C'est bon? Si ça nyonso tu le bien na sisolia. Aussi solia usukoli après ça nini? Sieste. Que obima ko ina sang. To banana na caisse na sukoli. Non même pas. Bon au lit. Tant au lit mutoki ana pezo sani. Ezobima climatiser ka aussi au mutoki akokoti na douche. Tant aussi sokota na douche sukolo yo sieste. Après non, toi aussi tu es pas gentil avec moi. Non, toi aussi tu es pas gentil avec moi. On commence d'abord par ici et puis on va aller là-bas après. Non, on commence d'abord là-bas. Je t'aime beaucoup, mon amour. Moi je t'adore, tu es tout pour moi. Non, prouve-moi que tu m'aimes beaucoup. Tu veux que je fasse quoi? Tu te fasses quoi? Attends, je vais te dire. Allez. Je ferme les yeux. Au moins, il me tape ça en vie, non? Oui. Onkolo nga nalengaka lisusu te nabangaka mpe lisusu te ata bazobundisanga butu moi bisika nazali kotambola na moto ya nzambe ata diable azali kolukanga akozika. Haleluya. Comme ça, on a dû peut-être les lois, nous avons moyen de maîtriser l'ébité. Et je ne pense pas qu'elle ait bien changé. Non, en tout cas, je ne pense pas qu'elle va changer parce que. Niveau et en politesse, il y a des dans un supportant au soutien. Il faut voir comment elle me parlait au téléphone. C'est comme si j'étais son enfant. Par rapport à temps où Salina baby, par rapport à Kuzana Binotina Moya Lelo, comment est-ce que tu n'arrives pas, il y a aussi des façons que moi ça a changé parce que ceux qui bossali temps au bossali, je crois que bolingani et bateau balingani. Moi si mobile alingi moi si et puis mobile alingi moi si ce qui moi ça a un comportement où ils ont plaire yété si réellement lingi moi ça a ça la de toutes les façons pour que moi ça a changé et en plus tu sais comment je ferai beaucoup d'efforts pour qu'elle change mais ce qui va faire en ça la bien té a changer tes filles ce qui va faire en ça la bien té mon hiver vers dans mes comme arrête de dire sérieux vers dans mes comme je sais pas si c'est qui cadeau empoisonné de PC. Ah, mais nous, parce que toi, tu l'as fréquenté depuis.
botambola ensemble, bokola ensemble. Mais pour que camarades na biso façon de se comporter ezaki te ke bongo ndako se comporter pas mobali nga na ebe bongo te na ebe tamso so akutani nga kutuna bando milobela nga moko baby a changer ka so akutana mobali moko oya lingaki pa lingaki baby a changer ka je leur ai chancé. Ah sérieux? Moi si le roi yo boye boba na bino bien boba bien donc te me bino me boba na ça boba na eso surtout que non mobala mpete tamso si mobala na changer. Et Nanou, attends. Et là, au moins, il a échappé. Est-ce que tu sais que la vie, elle est précieuse? Bien sûr, je sais. Donc, tu ne peux pas jouer avec la vie. L'autre fois, j'étais avec FMM, c'est mon nouveau mère. Qui c'était? Qu'est-ce qui ne va pas? Maman kisi naya kisi et pas nos sous kisi. Non, c'est depuis quand comment boire Oyebikeyo Omelaba kisi à vie. Donc il y a un petit carreau. Pardon, toi n'as déjà bibi na boy na maman. Non. En fait, donc on continue comme les baki c'est moi jusqu'à. C'est très important papa maramba baby. Moi avec baby ça peut ne pas marcher puis dans le canal ailleurs. Mais yo vient aussi au perdre dans le lot. Tozo sous na nous sous le baki c'est banda bomona. Banda bomona ti les loup et puis sur chemise à la karaté. Moi là d'ici là je dois continuer jusqu'à quand les boum mais la baki c'est non. En tout cas, je suis pas du tout d'accord avec toi. Nalingi tant on soit naïf même ça que ozongelo mais baki sinayo. D'ailleurs moi-même je veux parler avec G-Love. Comment ça côté kayo boye ayebi ko mais baki c'était au ça la crise na wana ya vandi à l'aise donc et le bela lo monte. Non G-Love alobana nga monde bunayo. Bon ils a décision nga moko. Mais tout kuta na boye na ina lelelio émotion ça problème donc yo comment quoi. Na problème na baby na ki opema. Na ko opema kazi. Na lima problème na baby. C'est OK. Non, je ne vais pas mourir, mais seulement que nous avons un wana ils ont abouti au Seigneur a dit dans sa parole, je place devant vous deux chemins, la vie et la mort. Mais je vous conseillerais de choisir la vie. C'est pourquoi moi, je choisis la vie. Bien-aimés, je voulais que vous sachiez, c'est Jésus qui est la vie, le chemin et la vérité. C'est pourquoi je vous demande de choisir le Seigneur comme Seigneur et Sauveur. À moi de choisir. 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 Napoleon c'est la Created with free version for non-commercial use. À moi de choisir. Malgré le peine, malgré les soucis, c'est à moi de choisir. À moi de choisir. À moi de choisir. À moi de choisir. Il place devant moi la vie et la mort. J'ai choisi la vie. À moi de choisir. J'ai choisi la vie. Ozali nzela pe bomoi. Yonde